On a ndeko na biso rebo chulo. Bato ebele bayo komela ngai etu mutu na yo kaile etu mutu na yo surtout eloko wana ezoswa motema ke mutu na yo ajaki oposte makamba ba sex step etu machin akiti yango na jeune talent yo moko oyebi combien jeune talent eda ngai na carrière na nga depuis na bandaki sikoyo mais au moins na ndenge to ozaki mutu nango lingaki oya envers nga otalisa nga problème mais j'ai pas compris sikoyo tala soni oyo penza oyo osali vraiment pourquoi tu as fait ça Kyle pourquoi je veux qu'est-ce moi si azolela pourquoi salier boye pe ba publier na jeune talent wana et contribuer mingi na carrière na ye depuis abanda carrière na ye si lelo ndenge azo émerger na mosala na ye jeune talent wana etikala toujours ko soutenir ye mais pourquoi ko salir nini vie ya mwana bato pourquoi ko salir réputation ya mwana bato azoluka vie na ye po musique o rebo azoluka nde vie na ye quelque soit à s'exposaka quelque soit ça kabisala sala bandeko na biso ndeko na nga vraiment eloko osali eza passe siko ndenge yo publier rebo wana ozwi nini mwana bato ya mukie azolela ozwi nini koluka kaka kobuka mwana bato kolalisa ye na se donc pour na succès na ye esila osali mwana ya bato eloko yango no bosala yango ndeni bandeko na biso ya mibali bosala yango ndenge nini donc yo osapproche na oka na fille mobo na lingi ye kaka mpona nasukisa ye na diminue ye nalakisa sex tap na ye monde entier même si rebo par rapport ya kistar alataka bilamba na ye à moitié nu mais olobi te na moitié nu wana eza mabe ifo nabimisa mpe na nyonso ya ye monde entier bamona degré ya mwana yango ndenge ezalaka s'il vous plaît ekomi nini tolembi ba sex tap tolembi tolobi non na sex tap botika bato ya bato bavanda soki mpe bolinganaki esimbi te nini yango esila te film na yesu kutu esila nini yango esila te bolingo mpe bandaka mpe esila nango soki makambo esimbi te batikaka eloko eleki tika na mokili eza te yo soki babwakisi yo ifoka kopiblie obimisa bamitaka ya moninga so monike ye amoni te nga na komi na makambo na ngai yo mpo komi na makambo na yo bolingaka baboya bino te mpo ya nini estce bobotamaka kaka mpona bozala so makambo esimbi te batikaka mais sepelisi bato te esepelisi vraiment nga te esepelisi nga ta moke te to changer nga naza na besoin ya changement peuple congolais aza na besoin ya changement bato nyonso balandaka biso baa na besoin ya changement bao baza na poto mpe baza bazoba te batalaka biso kaka bamonaka basexa pa bato bamama batata bana bavandi na bango kaka boye na réseau po réseau social lelo ekoma na bana mikie mwana 10 ans mwana 8 ans aza dia na chombo na ye oyo eza na makambo nyonso akotaka Instagram akotaka boye kolakisaka bana éducation nini oyo tozopesa bana tobosana te tosabone massivement na Nyota Officiel TV. Nyota Officiel TV nyonso bokoluka na kati bémission bagage télé-réalité nyonso ezali culture ya Congo tosabone massivement na Nyota TV. Nyota TV eye na mopepa sika. Bonjour, bonsoir, ça dépend Air Bozo Landabiso partout dans le monde. Merci beaucoup Naba. Abonnez fidèle à Nyota Officiel TV. Merci vraiment de continuer toujours pour ça la biso confiance et à Landabiso
partout au Bozali, partout émission écoutez Libino, vraiment merci Nabino. Merci beaucoup na Kelly Kenda, Kelly Kembo, le petit Jésus, et vraiment de Azokabiso Bilili Kitoko, merci beaucoup Nayo, pourquoi pas la réalisation, on a passé un grand merci na Mika, merci beaucoup. L'isolo autozo toyekobete na mukolo ya lelo, je pense bilonion so ba fidèle internaute au Bolanda Kabiso partout. Bon mona ki vraiment ba vidéo o ezo circuler na minute oyo na internet. Sextap ya ndeko na biso musicienne na biso o ezo émerger bien na musala na e kolala kolamuka bazi ba publier nini sextap na e yango vraiment sala ki biso pasi et sali vraiment pasi makasi yango tolobi vraiment il faut to sala un mois analyse moko ya mukie to mais quand peu ko faire comprendre bandeko na biso vraiment ba congolais bolingaka nini ko publier ndeko na yo et sala kabino nini vraiment. Sans plus tarder, je dis un grand merci à Nadine Nyota de Switzerland, de mon thème et tonton honoré maman Ariana Preston. Merci beaucoup à Junior Baya à marché central toujours Libanga. Pourquoi pas Nemingeta PDG Amboka, Blaise Ludiongo FMI, Babi Pane à Tosengi combien au Kozwa. Merci à Nicole Toussé Voma Boko Banque. Vraiment na koti na sujet na biso ya mukolo ya lelo donc moboko ya likambo oyo ngana vandeli bino na solo la na bino ba fidèle abonné ya Nyota officiel TV et ça vraiment pas si komona makambo ya boye mboka na biso ezo avancer te et comme nango kaka donc to komi ko se baser mingi na ba biloko ya buzoba o ezanga tina o ezata na sens te. To éviter internet sango pourquoi ba kotisa ba congolais vraiment na internet pour internet na niveau ba congolais et comme nango ka buzoba biso ba congolais to aussi la internet na ndenga buzoba mundela sala ki yango pona ba communication na e pona sala ka ba marketing na e ba publicité na e makambu na e aye ba ke etambola partout na monde mais biso lelo congolais to comme c'est vraiment internet pena eloko moko ya salité eloko moko ya koyaka ko bimisa ba mitakala ya batu eloko moko ya ko saluer batu ko publier ka batu et ça vraiment pasi pe mawa erna solo babu komona ndeko na biso rebo chulo oyo aza musicienne moko ya jeune talent azo sala pe musala na ye kitoko donc azo émerger na musala na ye azo kende toujours en avant ko lukaka ko buka moya batu ko lalisa ye na se donc pour na succès na ye esi la o sali mwana ya batu eloko ngona bosala yango ndeni bandeko na biso mibali bosala yango ndenge nini donc yo o s'approcher na oka na fille mo na lingi ye kaka pona na sukisa ye na diminuer ye na la ki sa sextape na monde entier même si rebo par rapport ya ki star ala takabilamba na ye ba à moitié nu mais lobi te na moitié nu wana eza mabe faut na bimisa pe na nyonso ya ye monde entier ba mona degré ya mwana ngo ndenge ezalaka vraiment komona ba vidéo wana komona ba photo wana esalinga vraiment pasi esali pasi bandeko na biso ba congolais s'il vous plaît oyebi ke ko publier mutu quelque soit moi si quelque soit mobali ko publier sextape ya mutu eza on dirait bomi nde mutu eza on dirait na lo bakaka bomi ende vina e mobimba parce que na minute au sextape na ebimi ndenge YouTube na biso ndenge réseaux sociaux et dépendaka na actualité moko bope ko yobima ezipi sextape wana mais lelo tolobi ndeko na biso soki akomi cadre moko ya munene na mboka ba vidéo ebimaka le passé ya mutu wana o asalaka ebimaka vidéo ko bima ba photo ko bima akomita mususu première dame ba vidéo ebimi ba photo ebimi donc eza neti ozo diminuer mutu ozo silisa e valeur na place au publier mutu sextape na e pourquoi pas beaucoup tanaki bo solo li pe na ba voice on a senga vraiment mika a balancer les biso ba voice au rebo azo lela. Kyle, j'espère que tu es là peu Orioka notre voice nanga. En tout cas, à comprendre tes lots, ni ça les que là je viens de me réveiller au remarquer voilà les bien
bato ebele bayokomela ngai etu mutu na yo kaile etu mutu na yo surtout eloko wana ezoswa motema ke mutu na yo ajaki oposte makamba ba sextape et tout machin akiti yango na jeune talent yo moko oyebi combien jeune talent eda ngai na carrière na nga depuis na bandaki sikoyo mais au moins na ndenge ozaki mutu nango lingaki oya envers nga otalisa nga problème mais j'ai pas compris sikoyo tala soni oyo penza oyo osali vraiment pourquoi tu as fait ça Kyle pourquoi je veux qu'est-ce moi si azolela pourquoi osali boye pe ba publier na jeune talent wana et contribuer mingi na carrière na ye depuis abanda carrière na ye si lelo ndenge azo émerger na musala na ye jeune talent wana etikala toujours ko soutenir ye mais pourquoi ko salir nini vie à moi na bato pourquoi ko salir réputation ya mwana bato azoluka vie na ye po musique o rebo azosala azoluka nde vie na ye quelque soit à s'exposaka quelque soit ça kabisala sala bandeko na biso ndeko na nga vraiment eloko osali eza passe siko ndenge yo publier rebo wana ozwi nini mwana bato ya mukie azolela ozwi nini bandeko na biso bakongole bomeka mpo kochanger tomona ba sextape donc ba sextape eleki na ba musicien tomoni na ba comédien tomoni na ba journaliste tomoni est-ce que nde tovandaka na réseaux sociaux boto tovandaka na YouTube tozalaka na besoin mona ba sextape abato d'après tout tozala na besoin komona ba sextape wana te tona posa mboka na biso ya avancé tozala posa musique na biso ekende world tozala posa makambo na biso comme international ba théâtre na biso basalaka awa misala na biso tozosala ezala international donc progrès ya mboka na biso nde tozala na besoin nango tozala na besoin ba sextape wana te s'il vous plaît tozala na besoin nango te tozala na besoin d'insanité te na YouTube na réseaux sociaux tozala na besoin nango te. Pourquoi qu'on salir vie à moi la batou bandeko? Pourquoi qu'on salir vie à moi la batou? Yo garçon on appelle rebope azu a saleli yo voice. A saleli yo voice papa pourquoi salir boé? Pourquoi bo sali bo misi sextape nae? Ozu le sous voice wana o chango na réseaux sociaux. Ata asalaki moi na batou asali onini. Moi la batou vraiment à salionini ti au comme anaiti na niveau wana quel que soit problème bon quand tu kolukana te bo régler entre vous bon capé obimi na moi si okange photo to sali vidéo et ça la bino na onde nini et ça la bino vraiment ndenge nini ba basi pe to zo mayele quand tu es star, il faut la maîtrise na mambebele, il faut la réserve na batou. Parce que bateau va sala biso mabe, ça ka bateau ba la pembe na biso, kaka yenda o salon mabe. Bon que utiliser pe comme toi ça la pembe ni na yo nde sala oje wana. Il faut qu'on sa maele, rosa star. Soso ki okobima na mobile, téléphone. Pour biso on soto moni déjà ba mitakala ya batou, s'il vous plaît, bo excusez nga mais za lingala. Ba sextape ya batu et belé bima donc erozo kende puis en plus mutu ngo pe osalo ba jeu wana boyebani e pasa na monde ya musique il faut kozala na mayele makasi bande ko na biso ya basi soki potindela ke vidéo soki potindela ke ba photo pourquoi pour na mbongo ndeto sinaka ba photo ngo pona nzala parce que na ndimi na ngate ka rebo ndinga zawana ndinga osamsala na ye na ndenge pe ki star wa komba parce que na décembre biso to kota na bazandu bona ne zaki nde bona ne arebo Kinshasa je vous dis bino batunyo so bolanda biso na poto ana Kinshasa eloko nyonso
na décembre so cotisane bando bengaka eloko boya rebo pantalon boya rebo sengle boya rebo soutien à rebo donc tala mona bato aza na succès na ndenge ya liboma na ndenge ya fou mais ba mutu mo boye kaka uti na soki pe wapi soki pa lingela ke boule soki pa pesa ke combien aka ko salir mwana ya bato après avoir ko salir ye ozwinini après avoir publié sextape na ye ozwinini voice bi mwana nazolela aleli pourquoi salibo pourquoi lukaki ngai te pourquoi mozwi pe voice wana susu ozi oposte yango s'il vous plaît bandeko na biso ba congolais to meka mpo ko changer ko to changer to meka mpo ko changer ko sala bien to luka pe makambo malonga ezaka te ke oh boyela bo photo oh vidéo to na posa ba vidéo ta to na posa ba photo wana ta to na posa évolution ya nini ya mboka na biso to na posa mboka na biso ke musika ekende liboso to na posa ya vidéo ya sextape te to na posa ba vidéo te to na posa ba photo te s'il vous plaît et comme nini tolembi ba sextape tolembi tolobi non na sextape botika bato bato bavanda soki pe bolingana ke simbi te ni nango esila te film na yesu kuto esila ni nango esila te bolingo pe bandaka pe esila nango soki makambo simbi te batikaka eloko leki tika na mokili eza te yo soki babwakisi yo ifoka kopublie obimisa bamitaka ya moninga so monike o ye amoni te nga na komi na makambo na nga yo mpo komi na makambo na yo bolingaka baboya bino te bolinga baboya bino te po anini est-ce que bobotama kaka mpona bozala so makambo simbi te batikaka mais sepelisi bato te esepelisi vraiment nga te esepelisi nga ta moke te to changer nga naza na besoin ya changement peuple congolais aza na besoin ya changement bato nyonso balandaka biso baa na besoin ya changement bao baza na poto mpe baza bazoba te batala biso kaka bamonaka basextape ya bato bamama batata bana bavandi na bango kaka boye na réseau po réseau social lelo ekoma na bana mikie mwana 10 ans mwana 8 ans aza dia na chombo na ye oyo eza na makambo nyonso akotaka Instagram akotaka boye kolakisaka bana éducation nini oyo tozopesa bana éducation nini oyo tozopesa baleki batata oyo bazotala basextape na biso bamamo bazotala est-ce que bango bavandaka kaka wana na réseaux sociaux mpo balandelaka sextape ya kingani ebimi sextape ya kingani ebimi mpo balandela yango mpo epesa soki nini est-ce que biso toana besoin nango toi on a besoin d'un côté s'il vous plaît peuple congolais s'il vous plaît toi le pena non na sextape non pena na sextape parce que to lembi to mona oh ya pasteur oh ya musicien oh ya bato ya théâtre oh ya ba journaliste to lembi komona ba sextape miso ko ya kokufa biso avant miso kokufa biso avant parce que to moni ba sextape ndenge nyonso miso kokufa biso toza na posa na ngote nga pene loko pesi nga pena kanda garçon aza mutema mabe pourquoi ko sa mutema mabe tina niveau oyo mwana ya batu ya mukie aluka vi na ye yo publier sextape na ye pono sana ngo nini o mote ki obomi ye obebisi vi na ye même si ça la clip na ya à moitié ni atambola à moitié ni mais avec ça biso nyonso te avec ça biso la partie mususu que la ça te rebopé moi na il faut ko changer pour to moni na ba direct na mususu salaka olati be sui ya pamba to ça na possible ko na te lelo sko ba publier yo okomi ko lela ba sextape banini okomi ko lela ya soki oza pembe toza mwasi kitoko elakisi te obanda koseexpose bato nyonso bamonaki oza mwasi kitoko sikoyo kitoko yango oyo olakisaki bato ki oza mwasi kitoko leo babimisi ti ya kati oleli siko po nini oleleli nanu nini mpo na yo moko tozala na mposa bato bamona sextape wana olata kiloti ti awa nyonso libanda
ozo ça dirait ko kangeka ke su ya pamba obandi ko binela batu omoni siko côté ba kena yo omoni vraiment côté ba memi yo eza kitoko te oza jeune oza artiste oza star nde biso to benga ba star wa star mais faut yeba ko se comporter bateni na bino bolataka ya bamikie ya nini eza bateni ya scène na vie réelle okolata biloko wana to bolataka bazotambola wana balabala d'après tout biso toa babantu toza baafricain toa mpe bacongolais wana congo awa eza permis te moto alati kale so atambola nango na balabala eza permis te lobokende angola ata angola lobokende bamboka bangola babrésil banini bango nde batambola bongo biso na congo totambola mitakala te totambola mutakala te so tambola mutakala soki obandi liboma olongoli bilamba ndo bandi otambola mutakala na culture na biso makambo wana eza te makambo wana eza te basere oyo yayo na baleka na monde ya miziki kala bamg30 tala yo mg30 abongola motema abongola motema mais vide photo na yo wana bakangaka ye wana balobaka eza photo montage bato balobi nakoki kobosana nyonso mais photo oyo nakoki kobosana yango te toko kobosana photo oyo te mais mutu alongo de na monde wana a changé monde alongo de na monde ya musique profane komi na musique chrétienne azongi côté ye autaka mais photo na ye wana ya sextape wana ezolanda eti na vie oyo ye akomi nango s'il vous plaît bandeko parce que on a olobela ka ba mibali te nazolobela pe bana basi to meka un peu ko changer to meka un peu ko changer ote ma liboso batu fo ba mona ke mwasi ndaza wana biso so tolata ba mini biso so tolata ba bikini biso so tolata ba pantalon lati pe nas to pe dolataka mais oso tala tani na okiola te loko bikini fe na ke piscine te na olate lango wapi kilo sa mkuso na olate lango wapi pantalon pe bo on se présenter liboso ba tu fona za ndengeni yo so sa live na yo okangi esui na lakisa olongoli soutien na kati na en plein live olongoli soutien obwaki mpanzi obandi ko densela biso dendo na yo omoni ko to suki mwana omoni ko to suki na sabino sex tap mutu so abimiselo sex tap abomi ovi na mobimba ngape na aloba ngabomi ovi na mobimba pour un jour okoma ka muta munene te lukaka ko suka ka ko zano kaka kimbambala poso ki lelo komi autorité moko ya mboka oyo oh komi première dame oh komi ministre okomi président sex tap na yo kolanda yo sex tap wane kolanda yo partout eza pesoni parce que tozo kola lelo robota bana sex tala omoni réseaux sociaux oyo mundele nda sala réseaux sociaux makambo nyonso tozosala na minute oyo na kilelo yeba okokoma mutu okomi mama na kati ya ndako na oboti bana yo bazongiselo bavideo wana to bana na obo otala sex tap na yo bana bazotala bafoto na oyo ya mabe bavideo na ya mabe bakamarade bana yo bakointerprete yango ndenge nini yo tata yo mama sex tap na yo ebimi okoli deja makambo eleka deja obosana yango me ekolanda yo na kimukolo na ndako no ya libala to okomi mobange baolakisa koko na bango asalaka sex tap yango video ebimi baninga bakomi kose manke na yo bakose manke na bana yo tala makambo tozosala ye tozosala yango mpo na lelo te vi oyo tosala yango mpo na kilelo te toyeba lobi mpe ezali tokobota tokokoma mibange bana na biso bakoya bakoko na biso bakoya totala bagénération oyo ezolanda biso na nsima ere na osala vie oyo ere nazofinga ere nazosexpose lobi na ngai eza ndeni ngaso nakoki okufa bana na ngai bakoma sujet monkeri to bakoko na nga baninga na ye babandose monke na bango totala liboso totalaka lelo te lelo ekoleka po soki na bojeunesse tobongisi bojeunesse na biso te plus tard bakoko na biso bana na biso nde bakosambwa plus tard
bazo ba génération oyo na sima na biso nde ba génération mo ba bando seka bango ba banda ko se manquer na bango to bongise tamboli na biso bandeko na ngai ya basi bandeko na ngai ya mibali nga na lo babu elex apete ke ngane na parfait na zana ba défaut na ngana na ba mabe na nga mais no tambola faut yeba ke on azo sala lelo e ko rattraper nga un jour on azo sala lelo bala na ngai ko zongela bango bakoko na ngai ko zongela bango bakokolo na nga pe baza e ko zongela bango to meka pe ko bongisa nzela na biso to bongisa etamboleli na biso to mibenga ka ba star to bongisa parce que ezaka teke mutu balabala be ba okebimisa kaka mutu liboma mo be bazu ba publier sextape na e ba ko publier sextape mutu liboma te po ezana gaz te ezana on valeur te mutu nyoso yeba ke azana e liboma mais oza liboma te oza na mayele na mutu pourquoi ko sa makamba boy pourquoi ko sa makamba boy mokili to ko motambo ane kenge ba jeune fille to ko motambo ane kenge place ocha makolo na ocha makolo na nga awa otali mupanzi nini eza mupanzi si okoma na niveau wana biso toyebi degré ba publier batu nga pena lokuta mabeko nga so sengi nga pena video ya sextape bato oza na mbongo edele na otinda na ngati noko télécharger yo sextape ya mutu mususu oya couleur ekokani na nzoto na nga ya couleur na nga na télécharger lo na tindeli yo po bokanisaka bato misusu bakanisaka mingi wana tomona yango na bandeko na biso oyo ta mosusu tosala na bango barelation na réseaux sociaux ya mpe na flatterie alingi yo boye na boye avant atindela moi 100 euros deuxième fois tindela 100 euros troisième fois komi avant natindela yo kangelanga photo parti boye tinda salelanga video tinda sokolelanga njoto otinda tozala mayele abino mpe bosengaka basextape wana esalaka bino ni bino bosengaka kaka mpona aliaki $100 na nga to aliakisi $200 na nga il faut nasala na sextape na ye boye mpo jour aboya jour makambo esimba te nazwa nasambusa ye après savoir kosambusa bato bozwaka nini yo ndimika kodétruire vie ya mwana bato odétruire après kodétruire yo bénéfice na eza nini donc nyonso tosalaka awa efutamaka awa yo ozobebisa ya bana bato ya yo mpe baobebisa mpe Rebo lelo aza exposé partout na réseaux sociaux partout bamoni sextape na ye partout bamoni ba vidéo na ye partout bayoki ba voice na ye ndenge azolela eloko pene bimisi pena bimisi ke sextape wana eza ya Rebo par rapport ya ba voice po babwakaki ba sextape wana bato pena bansimaki teke ya Rebo mais voice wana kaka sali si azoloba ozosentir ke oyo pena eza mambo ya lokuta te eza Rebo eza pena nde Rebo mutu azoloba bandeko to changer s'il vous plaît to changer nga analyse vraiment na yaki kosala ngo kaka mpona oyebisa bandeko na biso bacongolais bazo publier kaka bandeko na bino eza baivoirien te eza bacamerounais te eza bafrançais te babelge te eza kaka biso bacongolais na bacongolais nde tozosala na baje wana toza bandeko tolinganako to bandeko tozala na bolingo tolinga mboka na biso tolingana ekozala bien bino boyebi kaka nasambusa après avoir kosambusa ozwa nini ozwa eloko te okozwa eloko te pena ozwa eloko te mais malédiction mpe ezozongela yo mpe ekozongela mpe famille na yo ekozonga ka ndenge yo obebisi vi ya mwana bato ya yo mpe bakobebisa biso nyonso tokobota bana na mokili biso nyonso tokozwa bakoko ate ezwi bana o te kozwa bakoko na yo soki mwana bato asala mosala na ye botika motu asala mosala na ye bien botika ya progresser na vie na ye parce que alali pongi te so alalaki pongi alingaki azala oyo ye aza wana te soki alukaki te alingaki mpe azwaka ata 100 francs wana te mpo na monde ya lelo kisesango mboka bana soki obimi te okozwa eloko mpe te soki mpo oluki te okozwa mpe te mboka bana
bobongisa bandeko na ngai bobongisa vraiment na komi kochite na moni réalisateur na nga déjà zo signalenga ministre pene bantu kokende bobongisa ekosala vraiment bien ekosala vraiment bien bosika pe bagia ba sextape parce que toza na besoin na ngote na internet ya lelo na monde ya kilelo toza na besoin aussi ya ba insanité te toza aussi na ba besoin ya ba antivaleur te c'est makambo kosala ezangi tolobela ta mboka na biso toluka ta changement pour na mboka na biso parce que muta obongisa mboka oyo eza kaka ngana yo biso ba congolais nde to kobongisa ngo mutu msusu auta wapi soki wapi te ayo bongisa biso mboka azana ete soki pe ba rando bwana ba rando yo mwasi na mobali makambo simbi te eloko nini eloko lekitika ezate batika kaka luka mwasi no mususu to luka mobali no mususu okozwa kaka parce que toza ebele na monde so moke na baye nanga bacongolais luka te ivoirien na yo luka ta sénégalais na yo ata malien na yo vanda change ta nationalité luka ta mboka mosusu mpo soki omonike ngai na bandeko nanga bacongolais esimba te barelation amoureuse soki nazwi congolais bacongolais baopotanga buzoba malamu naluka na ngai ata guinée naluka na ngai ata mutu mboka mosusu navanda na ngai parce que congo ezopotanga buzoba tobongisa bandeko na nga bacongolais basi mibali tobongisa biso bao mpe tozotindaka basextape na biso soki tosali yango consciemment tomeka mpe kotika biloko wana bino mpe bamibali to basi oyo bozosengaka biso bao toza na kisasa tindelanga sextape na yo tindelanga quelque chose a mwa mwasi oza wapi yango ozosenga toza mwa mobali yo oza wapi ozosenga totika comportement wana ezomema biso na eloko moko te ede biso na rien totika tochange ekozala bien soki tochange so tokomi na maturité parce que mambo nyonso eza baimmature nde baosala yango so oza na maturité okoki osala makambo wana te. Merci vraiment à Kelly Kembo, le petit Jésus. Yo vraiment de aux biso bilili ekitoko grâce na onde batunyo so bazolanda biso partout dans le monde. Un grand merci aussi na Mika na réalisation. Vraiment to komi na suka ya émission na biso, to komi na suka ya analyse na biso. Oh vraiment c'est peli na analyse oyo azanga te ko s'abonner, ko liker, ko partager, ko commenter et ko sala biso vraiment ba bien merci na Nadine ta de Switzerland. Motema ya tonton honoré maman na rien na Preston, pourquoi pas à Blaise Eludion FMI Fondation Mukuti toujours likolo hein oza présidé na président Vixon hein président Vixon bon retour au pays. Merci na Junior Baya marché central toujours libanga balobi sa yo mobulu. Merci na Nicole Toussé vos maboko banque ne mingi ta PDG ya mboka Matimabile hein na Grèce mère double. Merci beaucoup na yo famille Kawaya Mobimba na lela bino famille Kumbakisaka ba merci na bino merci na famille Banguela pourquoi pas à maman Lina Gonzele merci vraiment na yo maman Eugénie babi na mwanda maman Eugénie mutokangaka makambu mwanda tombe maman Eugénie merci beaucoup à moi si merci beaucoup na yo Jaël donc famille Mobimba na lela bino est fort bo s'abonner na Nyota officiel TV bokozala jamais déçu. Tokutani na prochain numéro. Bye bye. Tous s'abonner massivement na Nyota officiel TV. Nyota officiel TV. Nyota Bokoluka Nakati. Bémission, bagage, télé-réalité. Nyota culture ya Congo. Tous s'abonner massivement na Nyota TV. Nyota TV et yena mon pépasika.